Emballé yango comme ça, bien protégé mpona ebukana te, bien emballé. Heure moko kasi lokola ke na Shein ozwa biloko moko oyo ezanga ntina, biloko moko lokola ke ah na olekisa mbongo na nga, mbongo nango ekokende perte comme ça. Ntango ozolia, moto ayeba te ke non, eza ya Shein. Loba kaka tala La Rose Show mpo ayeba ke nui sani oyo eza ya Shein. Oyo mpe bozomona comme ça, ma belle, eza biloko ya Shein. Toyeba te kaka ke Shein batekaka kaka bilamba te. Otie yango mwa vin na yo, ozochile na ndako, etala tala nde makolo na yango eza molai, makolo na yango eza vraiment molai. Bonjour les belles dames, j'espère que vous êtes très bien. Nga pe naza bien par la grâce de Dieu. Na vidéo lelo ezali vidéo moko ya Shein, vidéo moko sponsorisée, mais eza vidéo moko vraiment différent. Nayebi ke bato ebele bazotuna nga La Rose otika cuisine, La Rose toza na poso ozongela cuisine. Ma belle, cuisine ezozonga bientôt na décembre. Bientôt vraiment na décembre tozongela cuisine, tozongela kolamba. Boyebi kaka na mosala nyonso bazwaka vacances, ok? Donc na cuisine nazwaki mwa vacances et tout. Donc voilà. Donc na cuisine nazwaki mwa vacances mwa moke, napemisa maboko elemba mwa ndambo, boyebi kaka esalaka mo kozwa vacances. Mais cuisine ya La Rose Show ezozonga bientôt. Mais na vidéo na biso lelo ya Shein ezali vidéo moko ya ba accessoires ya cuisine, ma belle, parce que naza na biso kochanger vraiment biloko ebele na kati ya cuisine na nga. Nabaki pourquoi pas nasala unboxing oyo ya biloko oyo nazwi na Shein na ba les belles dames. Kobosana te ke na Shein La Rose aza na code promo na ye oyo ezali Stéphanie La Rose 15. Na bino bato boza na France, bo utiliser Stéphanie La Rose FR, Stéphanie La Rose FR. Donc na nyonso na se ya écran, bomona bozwa 15% na bino na ba achat oyo bokosala na Shein. Nayebi ke na komona na Shein vraiment biloko ebele différent, parce que nayebi tomesanaki mingi na Shein biloko kaka ya kolata, biloko ya ndaku, mais tobosana te ke na Shein baza mpe na biloko ya cuisine. Ma belle, oza na biso kochanger biloko na cuisine, beta tour na Shein, okozala déçu te. Na carton na nga awa na se, comme bozomona, biso na kotombola yango mpo mikolo oyo bokomi ba carton ozoya seulement ya minene. Ici là, carton oyo ya monene bozomona ezali carton ya Shein, ba les belles dames. Donc mikolo oyo vraiment naza na ba carton seulement ya minene na Shein. Donc nakofongola ngo ngai na bino, totala na Shein qualité na ye ya ba accessoire na ye ya cuisine comme ezali. Ok, nakosala mpe video comme nalaka bino toujours, nakosala video oyo ekozala video moko ekobanda kocomparer, tokocomparer Shein na bamagasin mosusu. Donc nakozwa basani ya Shein e nazwi basani ya magasin mosusu, tocomparer. Nazwi biloko ya Shein, nazwi biloko ya magasin mosusu, tocomparer. E ngai nakoyesa bino vérité soki ya Shein eleki nde soki ya magasin ya mosusu nakolakisa bino eleki, ok? Te so bazali ndenge moko. Mais anyway, video ezali d'abord video tala biloko oyo nazwi na kati ya Shein. Nanga teke video oyo ezala molai, mais nakolakisa bino biloko nini oyo nga nazwi. Donc voilà, naza na carton nanga comme ça, naza chaud, nayebi te pourquoi kuna elati col rouge, I'm hot. Et puis les belles dames, nakofongola na carton na nga. Naza na bomoni nde bambala yango comme ça, bien protégé mpona ebukana te, bien emballé. Soki eza sani, ekobukana te parce que eza na carton, na kati ya carton lisusu, mpona ezala te ke ono sani nanga ebukani, sani nanga eye na défaut, non. Ouh. Eloko toza nango awa, tozali na sani, ba les belles dames. Wow, pese kilo heure moko kasi lokola ke na Shein ozwa biloko moko oyo ezanga ntina, biloko moko lokola ke ah na olekisa mbongo na nga, mbongo nango ekokende perte. Ma belle, sani oyo nazosimba se kilo, eza kilo, eza pepele te. Regardez moi ça, nde basali yango eza blanc e eza na bagold wana. Boyebi ke nga déjà La Rose nalinga mingi cuisine nanga, biloko nanga cuisine eza na neti basani eza na bacouleur ya pembe. J'aime, j'aime, j'adore couleur ya pembe na cuisine. Nalinga yango mingi, namonaka esalaka vraiment kitoko ntango ozoservir. Nayebi te, tikela nga na se couleur no préféré na basani na cuisine, olingaka couleur nini? Peut-être nakoki mpe kotricher ya yo, on sait jamais, mais moi j'aime bien. Regardez, eza sani ya pembe comme bozomona e basaleli biso ba tour autour oyo, basali biso yango gold e gold oyo basali yango comme bambuma. mbuma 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 comme ça, comme bozomona, c'est vraiment joli. Oyo soki otie yango na dîner, na, te, na, na, na salle à manger, otie sani na yo comme ça mpe bafourchette ya gros, kosala vraiment joli. Moto akolia na sani akoyeba te ke sani oyo ezali sani ya Shein. Donc na nsima na yango batie kombo te, batie eloko te. Comme toyebi basani, soki osombi, batiaka toujours compagnie yango, bisika nini basaleli yango. Mais yango batie kombo te, eza kaka pembe jusque na nsima, détail eza te. Liboso mpe eza mpe kaka pembe, détail mpe eza te. Nakotia sani na nga esi ya côté. Donc nazwi 4, nazwi 4 sani na nga mpo naza na 4 carton. Nazwi 4 sani, nakofongola encore oyo. Je pense que yes, ça aussi c'est sani. Comme nabi, nazwi 4 mpo nalinga te ke sani ezalaka moko moko, modèle moko. C'est mieux ezala 4 ou 6. Donc lokola nga na ndako toza na biso bato ebele te, nazwi yango 4. Bongo poussière, pourtant natosala déjà ramasser poussière, ezokwea na biloko ya pembe. Donc voilà, nyonso eza kaka ndenge moko. Nafungola nyonso 4 po tomona yango nyonso 4 ndenge ekozala. Donc voilà, babelles dames, comme nalobi basani na biso, nazwi yango 4, eza vraiment kilo. Donc c'est comme ça là, 4 comme ça, ça fait bien. Même so bato baye na salle à manger, okoservi 4. So moki salle à manger no ezalaka 6, 8, 10, malamu ozwa na ndenge mesa na yo ezali, mpona ntango okoservi eza te koto otie gold, koto otie, ezala te ke différence. Sani nga alinga bongo te. Ba comme nalobi ke lokola nga salle à manger nanga eza ya moke, eza 4, donc nazwi yango 4 comme ça. Mais so ezaki namoni ke nakomi na salle à manger, nde nakoki toujours kobakisa yango mpona ekoma 6. Mais 4 comme ça, c'est mieux ntango ozoservi na salle à manger, mpona esala décor, esalaka vraiment joli. Et regardez, ça fait vraiment vraiment joli mpona batemps oyo bachristmas, oyo okoservir nango na kozongisa kolatisa yango te na salle à manger, na table, na temps oyo tozofêter banoël. Donc oyo vraiment kozala basali na biso oyo tokolela na Noël. J'aime bien vraiment. Donc 4 sani nanga, comme nalobi, yango wana. E awa naza susu na bacarton mosusu oyo ezanga comme ça, tokofungola mpona oyeba esu te biloko nini nazwaki. Je pense nazwaki mingi basani. E tokofungola, totala si awa eza nini. Ok, donc wana nazwaki basani oyo. Oyo liboso nafungolaki ezalaki taille ya M. Donc sani na biso oyo, peut-être kotuna nga mesure, oyo liboso na fongoli ezalaki taille ya M, e mesure oyo mibale na fongoli ezali taille ya S. Donc eza taille ya mokie. Donc eza comme ça. Donc toza na M, toza na M na C e toza na S na biso likolo. C'est vraiment joli comme ça mpona kosala décor na mesa na oyo ya salle à manger. C'est vraiment vraiment joli. Donc oza na sani na obenga sous-tasse, oza na sani na normal mpona kolia na dîner, et comme ça so oza na sani ya supu, ça va vraiment faire joli. Et nazoki yango comme ça mpona ezala ensemble. Donc voilà. Et kofungola ici, je pense que ici aussi eza kaka eloko moko. Oui, eza kaka eloko moko. Comme nalobiki, nazwi yango 4. Donc oyo eza deuxième nango. Baemballé yango vraiment très bien. Côté emballage, vraiment baprotéger sani na yo mpona sani na yo ebukana te, sani na yo ebeba te, parce que oyebi kaka sani so loge etetami mpe soki ebukani, soki esali sile, ezala esu kitoko te. Mais là, c'est vraiment bien protégé. Donc voilà, là nakomi na 4 sani na ngai ya mike. Comme bomoni, naza na oyo ya minene na oyo ya mike oyo tokoki kofongola yango likolo. C'est kilo, eza vraiment moni te, nakoki même pas kosimba yango, natiango na se parce que c'est kilo. Regardez, 4 comme ça, c'est joli. Là, je vais vraiment utiliser. Ça vraiment choqué. C'est joli. Nayebi te soki na vidéo ezobima nde nazomona yango comme ça. It's really nice. I like it. Et tozali lisusu na awa carton mosusu oyo tokofongola, totala soki oyo ezali nini na kati, parce que ça, c'est seulement deux. Oh, awa toza mpe na babol eye na babol nango. Mais malheureusement, to nasombaki yango, babol nango ezalaki 4, mais namoni a eza 3. Je sais pas so mosusu eza na nzela, mais nasombaki mpe 4 bol. Donc eza comme ça avec des bol nango. C'est vraiment vraiment joli que j'aime. Regardez comme ça, ntango ozolia. Moto ayeba te ke non, eza ya Shein. Lobaka kaka tala la rose show mpo ayeba ke nu sani oyo eza ya Shein. Mais regardez, c'est vraiment joli comme ça. Même mpona kosalela yango décor na mesa na ntango ya bafeti comme ça, na ntango ya banoel, mama ozobeta butu nakosomba basani wapi, basani wapi, mama na ngai, beta tour na Shein. Baza na bacouleur ya basani nyonso oyo olingi, basani bacouleur nyonso. Comme nabiki, ngai nalingaka mingi couleur ya pembe, c'est ça que nazwi pembe avec gold comme ça mpona esala yango joli. Okozwa mpe pembe na silver, okozwa mpe pembe na rose, bacouleur oyo olingi mpe okozwa noir, ça dépend seulement couleur oyo olingi. Mais j'aime vraiment comme ça na mesa na biso salle à manger, ça fait joli que j'adore. Naza na deux biloko oyo etikali nga comme ça. Eloko ya liboso na kofongola plastique oyo, I'm just a little bit disappointed parce que nayebaki ke je sais pas si nabenga yango nini, eza lutu, mais lutu oyo bavandisaka balutu soki ozolamba. Omoni comme ozolamba, balutu ezalaka otie boye mpona etanga sauce, otie yango na kati. Nalingaki yango, mais na photo emonanaki monene, mais malheureusement eza vraiment moke mpona utiliser. Je pense que ça, c'est pour ntango bozolia mo, ntango ozoservir biloko, elutu oyo etikalaka ya biloko, mpona otika ngo kaka na sani ya nzungu ya biloko te, okozwa yango, tu dépose ça ici. Je pense c'est pour ça. Mais là, soki eza mpona cuisine, eza vraiment petit. Mais je pense que nakoma utiliser yango mpona salle à manger. So ozalaki na servi biloko e oza biso teke balutu etikala tikala basani nde esalaka, okozwa lutu moko, déposer ici. Je peux utiliser ça pour ça, mais sunu te, eza mpe nice. Mais malheureusement, taille nango, natangaki taille nango te. La naloba vérité, namonaki seulement na photo e natia yango na basket. Mais sunu te, c'est joli, coupe nango eza joli, mais taille nango nde naza quand même disappointed na taille nango ndenge eza vraiment petit. Nalukaki, naluka oyo nalingi mpona cuisine na ngai ya mwa monene. Donc eloko oyo ezali eloko ya suka. Toza na oyo ezali plastique na biso ici. Na kofungola yango osi na bino, totala soki eza nini na kati. Awa na kati eyeli biso comme ça, eza bacuillère, eza balutu, eza bambeli, lutu, lutu ya moke, fourchette. Donc voilà, na kofungola yango moko moko mpo totala ndenge ezali na kati nango. Toza na mbeli ya mesa ya salle à manger e nazwi yango na couleur ya silver e ekoti bagold wana moke. Eza, ça va, eza joli, eza kitoko, eya mpe pepele te, eza mwa kilo. Donc toza na balutu na biso comme ça. Comme nazwaki yango mpona ekende na basani na oyo na basani nalakisi bino mpona décor na mesa. E toza mpe na cuillère na biso comme ça, oyo ya mokie. E toza mpe na cuillère ya monene oyo nafungoli te, boza nafungolela bino. Voilà, toza mpe na cuillère na biso oyo ezali cuillère ya monene. Donc oyo mpe ozomona comme ça, ma belle, eza biloko ya Shein. Donc oyo batekaka Shein, batekaka kaka bilamba te, mais Shein batekaka mpe baaccessoire na biso ya cuisine, baaccessoire ya ndako, baaccessoire ya salle de bain, baaccessoire ya jardin, partout oyo olingi obongisa na ndako na obia olingi ochange, nakobaka ebeta tour na Shein. Mais regardez moi ça, bacuillère oyo eza bacuillère ya Shein. Donc non, Shein is good. Ekoma kozangisanga na maloba, ma belle, parce que là nasali déjà beaucoup, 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 beaucoup de commandes na Shein. Nayebi ke Shein nazwa toujours biloko eza ke nakozala peut-être disappointed na moko, mais presque nyonso nakozala nanga happy nango. Neti bacuillère oyo, ma belle, nakoutilize nanga yango. Même ata so omoni ke okoki outilize yango te, babiloko bozala kaka obombino yango na ndako. Comme tokokoma na batamba fete comme ça, bato baye peut-être baza ebele, oza biso koutilize biloko moko ezali différent na oyo osalelaka tout le temps na cuisine, okobimisa bacuillère no comme ça, outilize yango mpona bafete oyo ezoya na banoël comme ça. Oyebi kozala baspécial, bato bazoya, omoniki balutu oza baposa teke todao na kati ya cuisine, okobomba yango toujours na bacarton yango, otia yango quelque part ata na storage. Après, so bato baye, obimisi yango, outilize. Là vraiment, moi je vais utiliser parce que ça fait joli na basani na nga, esala vraiment, vraiment joli na basani comme ça. Regardez comme ça na bacuillère na nga comme ça. Nde soki okomona na kolati yango ta na mesa, mpo bomona na mesa ndenge ekosala. Nakolati yango na mesa, tomona na mesa ndenge ekosala. Mais sunu te, ça va. Mais I wish ke bagold oyo ezalaki mwa makasi mpona ekende na basani na nga. C'est ça que nazwaki gold oyo, mais eza vraiment makasi te, eza pete. Bagold ya sani na nga eza makasi. Donc si je peux utiliser basani na nga, nakoutilize yango na cuillère oyo te, ekokende nango. Mais j'aime pas vraiment. Mais naluka utilisons peut-être na oyo eza kaka plein gold, oyo nazala nango déjà na ndako, ou bien nakoutilize oyo eza seulement plein, oyo eza seulement Tout, tout gold ou bien oyo eza ke tout silver. Donc c'est ça que nakoki koutiliser, mais sinon te. Mpona basani na nga, naza vraiment happy, naza vraiment happy, rien à dire, naza vraiment happy na complet basani na nga comme ça. Eza mpe kilo, comme nalobi, beta tour na Shein, ma belle. Mpe basali déjà réduction na bango mpona bafeti. E oza mpe su na code na yo oyo ezali ya Stéphanie La Rose 15 et Stéphanie La Rose FR, mpona oyo kozwa 15% na yo na baachat oyo kosala na Shein. Ok, Ok, les belles dames, on nazongi bino na vidéo comme ça parce que livraison ya biloko oyo naza nango awa eye kaka sikoyo, eye lelo. Donc déjà nasalaki vidéo oyo ya basani oyo bomoni, ndenge nalasami biloko mosusu nazwaki mpona cuisine na ngai. Donc déjà nafungoli yango na carton, nazali na panier na ngai oyo bozomona comme ça. Je peux dire ça, c'est panier, donc eza mpona kotia ba fruits, kotia ba apple, ba orange, ba banana. Donc voilà, eya na couleur ya gold que j'aime aussi, c'est vraiment joli. Et eza ya libende, donc okotiela yango biloko nyonso oyo olingi. Donc mpo na nga, soki nasala, nasalela yango na cuisine, okotia yango mpe comme na salle à manger comme ça, otie ba fruits na yo, otie yango na salle à manger comme décor. So bana baliaka ba fruits mingi, ekosala mpe bien parce que eza vraiment bien là, basali yango vraiment kitoko. Tala ba détail nango, détail nango, c'est vraiment bien fait, j'aime bien. Eza na couleur ya gold comme bozomona, nasepeli nango. Oyo mpe ezali ya Shein, lien nango oyo ekozala na se. Donc voilà, nakotia yango à côté. E na Shein lisusu, nayaki kozwa oyo ezali vase na biso bozomona comme ça. Oyo nazwaki yango mpona kotiela yango miel. Oyebi ke miel, okotika yango kaka na molangi na yango ya miel te, okoki kosala yango mpe awa comme ça na mwa vase no comme ça, ezoya vraiment kitoko. J'aime bien couleur, eza kaka na couleur ya clair nde bozomona, eye na couleur ya clair et c'est joli. Regardez badetail nango nde ezali, molangi nango esali vraiment joli. Soki otieli yango miel, ekozala bien, mais koki kotiela yango mpe eloko mosusu. Omoni koza na mposa kotiela miel te, mais ngai nazwaki yango mpona kotiela bamiel, mpo ngai naza na bana, tosalelaka mingi bana, tolingaka kosalela sucre te. Boyebi ke sucre eza bien te, tosalelaka mingi bamiel mpona bana. Non, non, otiela yango miel e eza na nzete nango comme ça mpona kobalusa miel e kotia, c'est vraiment bien. E eza aussi monene, eza glace, donc eza vert, eza aussi monene, kokota mpenza miel ebele, ekota vraiment miel ebele que j'aime vraiment. Oyo mpe ezali ya Shein, lien yango ekozala na se. Donc Shein vraiment ezosalisa biloko moko, tokanisi kaka babilamba, mais Shein aza na biloko ya ndako vraiment ya kitoko. E eloko mosusu koya kolanda, bale belle dame, ezali verre. Baverre na biso bozomona ezali verre ya 20. Donc verre na nga 20 oyo nazwaki yango 4, donc nazwaki yango 4 comme ça, moko eza kuna. Et j'aime vraiment coupe nango nde basali yango. Baverre oyo ezala mingi na restaurant. Donc to na banda kokende restaurant mingi, nakenda mpe restaurant kala baeni, to banda kokende restaurant, donc nde omona verre oyo nde baservir yango mingi, bavin na restaurant. Soki barestaurant, soki moto okende na restaurant, okoyeba baverre oyo nazolobela. Donc c'est vraiment vraiment joli, regardez-moi. Et eza vraiment molai, eza mokuse te lokola baverre tosombaka normal. Oyo eza baverre moko ya spécial ke moto ayei no mpona komela vraiment vin, oyo mingi basalela yango mingi na barestaurant. E nazalaki toujours na mposa kosomba baverre oyo. E ntango namoni yango na Shein, nayebi ke non, napesa no Shein chance, natala yango. Ma belle, verre oyo, regardez-moi ça. Otie yango mwa vin na yo, ozochili na ndako. Etala, tala nde makolo nango eza molai, makolo nango eza vraiment molai et c'est vraiment vraiment joli que j'aime bien. Oyo mpe nazwi yango na Shein, lien yango ekozala na se ya vidéo. J'aime, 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 c'est vraiment différent. Et eloko esepelisi nga, comme ezali carré, shape nango ndenge eza vraiment shape moko vraiment différent. Mingimingi tozala bashape ya bona bandako te. Donc beta tour na Shein, eye nango ata ezoki te, eye vraiment bien emballé, ezalaki vraiment bien emballé. Bozomona, eye verre ya mobimba, eza na cicatrice te, bien bien emballé. Donc so osombi verre na yo, ozala motema okita parce que bakoemballer yango bien, ekokomela mpe na ndako très bien. J'aime. Oyo mpa tosala cheese chin chin. Ok, bale belle dame, eloko oyo ya suka na kolakisa bino mpona video na biso oyo ezali sani oyo bozomona, eza sani ya pembe. Comme ngai nalobi, ngai nalingaka mingi basani ya pembe. Ça dépend sema oyo na ndako na yo, sani nini opréféraka koservir, sani nini, couleur nini ya sani olingaka, mais ngai vraiment na préféraka sani ezala pembe. Et j'aime bien vraiment sani oyo ya pembe. Nabaki nazwa yango kaka mibale, nazwaki yango deux et j'aime. Namoni ke na babakisa yango 3 bino, babakisa yango 2 po ekoma 4. Lokola mesa na ngai ezalaka na 4 kiti, na babakisa yango 2 po ekoma 4. Donc parce que deux comme ça, koservir comme ça ekozala vraiment bien te. Mpona koservir, lobaki soki ozalaka ngai na mobali na ngai na mesa wana, nakoki koservir, mais soki ozalaki na bato mosusu baye, nolukaki nazala yango kaka 4 parce que on sait jamais. Mais j'aime bien, regardez badetail ndenge ezali, regardez. Et eza na lina gold. Bomona eya na ligne na gold, mais ligne na gold fo omona yango ntongo oza vraiment face à face, comme ça omona kaka ese pembe. Mais na mido wana, comme bozomona, eza na ligne wana, ligne nango ya gold. J'aime, j'aime, j'aime et j'aime bien badete nde batie ba, ba madodo oyo. Esali yango vraiment chic, esali yango nice. Comme bozomona pe, c'est kilo, eza eloko ya pepele te, eza vraiment kilo. E nsima nango, c'est comme ça. Comme bozomona, c'est ma pembe, bakomi eloko te. Vraiment, vraiment joli, que j'aime. Oyo, comme na bino, nazongo mibale. E biloko oyo eye lelo, nabiki pourquoi pas nalakisa ba les belles dames, parce que yango eye na retard. Donc nabiki nalakisa bino, bomona ndenge Shein ezosala biso bandako ebima toujours kitoko. Shein ezosalaka ndako na biso engenga. Donc comme boyebi ke Black Friday ezoya, bomba mbongo na yo. Nga so nasombaki yo peut-être na 20 livres, yo peut-être osomba ngo na 11 livres, parce que Shein eza na promotion ya monene mpona Black Friday. Donc oza mposa kochange basani, baverre, oza mposa kozwa biloko ya mike mike mpona cuisine na yo, mpona salon na yo, beta tour na Shein, okozala déçu te. Kobosana mpe te koutiliser code na nga oyo ezali Stéphanie La Rose 15. Na bino bata France, bozali na Stéphanie La Rose FR. Nzambe azala na bino, Nzambe abomba biso. Wana tokutani mokolo mosusu. Ntina te ekomi na ntina. Bye.